bongi oyo nyonso kaka monguna akoki kolona esalaka ekokisa ngai na ntango oyo o mosantu nalola kumbama na yo sanjolama netolama libanga na ntala liloba na yo ezala mwinda na ntango oyo nzambe nkolo ekangola biso makanisi ekoki kotelema mpe bima libanda nzambe ezonga katikati na esika oyo na kombo ya mokonzi yesu oyo azali mobateli ya Israele. Amen. Mama Do, s'il vous plaît, maman, okoki kokanga micro? Merci. Tozotanga makomi na biso na mukanda ya 1 Thessaloniciens 5 na verset 16 ti 17. 1 Thessaloniciens 5 verset 16 à 17. Ba phrase nyonso mibale ezali milai te me eza mutuya. 1 Corinthiens pardon pa mama bolimbisi 1 Thessaloniciens 5 16 17. 1 Thessaloniciens 5 16 17. Natangi makomi 1 Thessaloniciens 16 17. Pardon, ezokotanga na confusion. Bolimbisi ba mama 1 Thessaloniciens 5 16 à 17 elobi boye. Bosepelaka ntango nyonso bolemba te na kosambela. Alleluya. Amen. Lobi tolobelaki likambo ya bolingo lelo nzambe atie ngai na motema tolobelake libondeli ezali nini. Amen. Peut-être tobondelaka na ntango nyonso biso tolingi me tina ya libondeli tozali koyeba yango te. Peut-être tobondelaka mikolo nyonso me nzambe ayanolaka biso te. Peut-être tozali kobondela ntango nyonso me tozali koyeba te ke nafukamaka mpona nini. Tango mususu obondelaka yo moko omoni ke libondeli na ngai ekomaka epai ya nzambe me mpona nini nasengaka nazwaka te. Tango mususu olobaka na jenaka na priyaka marka libondeli ya pharisien bien-aimé. Me obondela ko priyaka nyonso yo sengaka ekokisamaka te. Malheur na malheur kati na bomoi na yo. Alleluya ba mama. Na yango lelo tokenda koyeba libondeli ezali nini. Tolingi toyeba tina ya libondeli bien-aimé. Libondeli ezali fondation mpe munduki ya mundimi. Libondeli eza fondation bien-aimé. Libondeli ezali monduki bien-aimé. Mundimi esengeli atambola na fondation ya liloba na nzambe. Atambola na monduki ya sécurité bien-aimé. Libondeli ezali kosala volonté ya nzambe tata. Bien-aimé, ebele babondela na makasi na bango. Ebele basenga na makasi na bango. Ebele baluka nzambe na makasi na bango. Ebele basalela nzambe na makasi na bango. Sako kontakte nzambe. Metanke biso bana na nzambe. Lelo tolingi toyekola. Kozala intercesseur elakisi nini. Kozala mosambeli elakisi nini. Pona nini toyaka pona tobondela. Ebele basala volonté na bango bien-aimé bakuwe ya bakomate. Me sengeli na nyonso biso tokosala tosala volonté ya nzambe. Na makambo na yo nyonso tosala volonté ya nzambe. Na prière na yo nyonso zali kosala volonté ya nzambe. Musala nzambe apesi yo salela yango na volonté na ye. Bana nzambe apesi yo bokola bango na volonté na ye. Libala nzambe apesi yo sala yango na volonté na ye. Amen ba mama. Amen.
Pe Bible ezali koloba na biso ke libondeli ezali kosolola na Nzambe. Bien aimé, libondeli eza dialogue na Nzambe. Libondeli ezali kosala communication na Nzambe. Donc tozali kosolola na Nzambe oyo biso tomonaka te. Me na kati na esprit oyo biso tosangisa na Nzambe. Yango nde ezali kosala biso communication wana. Pona biso tokoka kosambela Nzambe. Pona biso tokoka kosala musala na Nzambe. Pona biso tokoka kosolola na Nzambe oyo tomonaka te bien aimé. Me Nzambe oyo biso tomonaka te tozali komona ye na nzela ya Molimo Mosantu, na nzela ya musala na ye oyo ya pesi biso. Alléluia. Amen. Pe libondeli ezali kopusa na liboso na Nzambe. Bien-aimé, toluka kaka Nzambe te tango liwa ekoti na libota. Toluka kaka Nzambe te tango ba problème ebelami. Toluka kaka Nzambe te ke banda na bela maladi esilaka te na bondela Nzambe. Toluka Nzambe te tango tozali koluka mabala. Ebele ba yaka poto bien-aimé, ba jenaka ba priyaka, ebele ba luka nzela ya poto, ebele ba luka nzela ya Angola, ebele ba luka nzela ya Afrique du Sud bien-aimé, metango babandaki ko luka nzela, haleluya, bazalaka ko gene, bazalaka ko prier, babandaki ko luka Nzambe, metango bakomaka na kati ya voyage, esika bango bakendaka bien-aimé, babosanaka Nzambe, surtout na mboko oyo ya poto, haleluya. Haleluya, biere ezali na centime, miliki ezali na centime, bien aimé, lipe ezali na centime, esika vema tozali kobuaka Nzambe. Haleluya ba mama. Amen. Esengeli tote ya liloba na Nzambe po ete liloba na Nzambe kangola biso. Esengeli to fongola ba parenthèse ya liloba na Nzambe bien aimé po ete mukolo moko tolonga. Haleluya. Apotre Paul azali koloba ke tozali kokima mbangu bien aimé moko na moko esengeli asala makasi akoma. Thessaloniciens oyo tosili kotanga bien aimé elobi na biso ke tosepela katango nyonso na tango nazali ko prier nazali ne sengo ya kosolola na papa na tango nazali kozwa nazali ne sengo ya kozwa na tango nazali kosenga bien aimé nazali ne sengo ya kosenga na tango ngana fukami na tango na koti na lini bien aimé nazali na esengo ya kokota na lini pona ko louer ya kokota na lini pona ko adorer bien aimé. Alléluia. Amen. Libondeli ya solo Nzambe ayokaka yango bien aimé. Libondeli ekesani. Libondeli ya publikeni Nzamba ayokaki yango. Publikeni, haleluya, azalaki ko bondela na douceur nyonso bien aimé na mukanda ya Luka 18, alléluia. Je pense à partir à verset 10. Mes pharisiens abandaki koloba, ngai na sambelaka, ngai na jenaka, ngai na priaka, alléluia. Me ba misusu wana bayebi Nzambe te. Nzokande yende pharisien bien aimé, mutayebaki Nzambe te. Publicaine azalaki ya kofukama bien aimé pona koluka elongi ya Nzambe. Alléluia. Amen. Bible ezali koloba na biso, haleluya, Abakuku abondelaki pona Israel. Bien aimé, Israel libota ya Jacob. Israel libota na Nzambe. Israel oye kendaki na Egypte bien aimé. Libota ya Jacob, haleluya, 12 tribi ya Israel, haleluya. Me Bible ezali koloba Abakuku atikalaki na poste na ye ya sécurité pona adoration, pona ko louer, pona ko sanjola, pona ko luke longi ya Nzambe, akangola libota na Israel, akangola bamire ya Israel, atele misaba oyo bakuwe ya ki bien aimé. Abakuku D1 ezali koloba na biso Abakuku
atikalaki na poste ya sécurité, na tango abondelaki nzambe, na tango asololaki na nzambe, Abakuku atikalaki asilisaki kosolola na nzambe, alobi ke ngai sikoyo na kotelema na poste na ngai ya sécurité, pona kozela libikia, pona kozela kosekwa, pona kozela volonté ya nzambe esalama, pona kozela eyano. Tozali komona soki tokiti na se bien-aimé na mukanda ya Abakuku de, tokende kokuta nzambe apesaki Abakuku eyano pona libota Israel. Alléluia. Abakuku abengaki nzambe bien-aimé. Yangwana Bible ezali koloba na biso na mukanda Jérémie 33:3. Hallelujah. Invoque-moi. Hallelujah. Bobenga ngai na mukolo ya pasi. Bobenga ngai na mukolo ya kolela. Bobenga ngai na mukolo ya nzala. Ngai ya Yawe nako yebisa bino. Memi makambo oyo ngai na yebite. Amen. Amen. Alobi na biso na Isaïe 55 na verset 6. Boluka ngai tango nga nazali komonana. Bien-aimé, tokoluka nzambe na makasi na biso te. Me tokoluka nzambe na connexion. Tokoluka nzambe na dialogue. Tozala na dialogue na nzambe. Tanke to bengami ba fondateur, tozala vraiment na kati ya dialogue na nzambe. Tozala ba fondation na kati ya mabota na biso. Tozala ba fondation na kati na église bien-aimé. Tozala batoto kotambola na munduki ya kondima, na munduki ya sécurité bien-aimé. Alléluia. Me alobi kamva tokomona nzambe wana kaka na Isaïe 55 na verset 7 alobi botika mabe, botika masumu, boye pai na ngai Yesu ngai na kokangola bino. Alléluia. Moko tako kende pa ya papa bien-aimé azonga maboko pamba. Metango tozali ko kende pa ya papa, tozali ko kende kotalisa nzambe nini, tozali ko lakisa nzambe wana nini, tozali ko memela ye nini. Bien-aimé, esengeli to mema louange, esengeli to mema adoration, esengeli to mema action de grâce. Bien sûr, otia kadimi na yo na kati na église, otia ko offrande na yo na kati na église, mais soki ozali na connexion na nzambe te, pamba na miso nzambe. Alléluia. Amen. Libondeli ezali dialogue na nzambe bien-aimé. Natango fukamisi motema na yo. Bien-aimé kofukamisa makolo te. Soki tobengami ba mama ya kofukama na kati ya grupu oyo. Ezali te ke tofukamisa kaka mabolongo. Me mitema na biso ezala musika na nzambe. Ebele bayebaki Yesu te. Me tango nyonso bazali na église. Ezali na ba oyo pe bandimela nanu Yesu te. Ba Nikodeni bien-aimé baza ebele na kati na église. Nikodeni azalaki sacrificateur bien-aimé, alléluia, na Jean 3. Na Jean 3. Bible lobi, Nikodeni azalaki sacrificateur. Nikodeni azalaki kotambola balaki kotambusa bayuda, mukonzi ya bayuda bien-aimé lokola David na Salomon. Me atambusaki Israel na pamba. Mama do kange tuali bien-aimé, kange tuali mama, s'il vous plaît. Atambusaki bayuda, me ye moko na kati na bunzambe bien-aimé, azalaki na yete. Nzamba azalaki kati na yete. Malgré atambusaki bayuda, malgré azalaki mokonji, ayebaki memi Saint-Esprit te, ayambaka nanu Jésus-Christ te, lelo pe ba Nikodeni na église, baza ebele. Alléluia. Amen. Libondeli ya solo bien-aimé efungula ka ba porte oye kangama. Ba porte oye ezalaki bloqué. Ba porte oyo ba bloka na bandoki bien-aimé. Ba porte oyo ba bloka na coutume. Ba porte oyo ba bloka na libota. Banda bobota ma bo developa kate. Me na kati ya libondeli. Na tango za fondation. Na kati ya libota. Na tango tomboli munduki ya kondima bien-aimé. Oko kangolama. Pe ba porte nyonso oye fungwa ekangama. Eko fungwa mana kombo na Yesu. Alléluia.
Amen, amen. Nalobaka mingi bien-aimé tango topesaka bachapitre esengeli tozalaka na papier na biso na carnet tango tozali kobanda priere. Nalingi napesa bachapitre oyo ezali ya libondeli bien-aimé na tango olingi obondela soki oluki na mukanda na Nzambe okozwa bachapitre oyo okoki kobondela na yango. Tozali na Psaume 4:3. Toza na Psaume 54:2. Toza na Psaume 61:1. Toza na Psaume 145:18. Bien-aimé eza na tina te napesa bachapitre nyonso ekoya kobouleverse bino. Peut-être na kokomango na groupe R moko. Alléluia ba mama. Amen. Na yango soki tokotanga bachapitre oyo bien-aimé ekoya kosunga biso ndenge nini tokoki kose connecte na Nzambe, ndenge nini tokoki kosambela Nzambe, ndenge nini tokoki kopusa na liboso na Nzambe, ndenge nini tokoki kokota na kati adoration. Bien-aimé kobondeleza kopusa na liboso na Nzambe ezali kosala connexion na Nzambe, esiko ozali kokweya okotelema bien-aimé, esiko ozali kokokate Nzamba kokokisa yo bien-aimé, esenge tosala volonté ya Nzambe na esika tosala volonté na biso. Alléluia. Libondeli esungaka biso. Alléluia. Esungaka biso koyeba Nzambe. Na kati ya libondeli bien-aimé okoyeba Nzambe. Na tango fukami Nzambe azali ko revele yo. Ozali ko bondela lisanga ya bana na Nzambe elakisaka mutu nzela. Soko yoki mama mandeni azali ko bondela na modelo yokoka ya ko bondela te. Bien-aimé na kati na lisanga na tango ozali kolanda muninga okoka pe ko bondela. Bien-aimé na kopesa bino sekele botanga kamingi mukanda ya Psaume ya David ezali loyembo pe ezali libondeli. Alléluia ba mama. Amen. Tokoyeba Nzambe na masano te. Lelo ke église lobi na ke église. Lobi wana naza na veye, lobi wana naza na jeûne prière, lobi wana nake kosala soki nini, na tango na jeûne na bandi kopesa publicité. Bien-aimé eza kobondela te. Jeûne ezala na nkuku. Wana Bible ezali koloba na biso na Matthieu 6, na verset 6 bien-aimé, kanga porte ya ndako na yo. Na tango yo kangi ekuke ya motema na yo, kende ko se connecte na Nzambe, kende ko dialogue na Nzambe, kende ko sanjola Nzambe, kende ko louer. Eza dimi kaka te bien-aimé. Ona pesa dimi mukolo moko na mona bukonza likolo. Okoki ko pesa dimi na église, okoki ko pesa offrande bien-aimé. Mais soki oyamba nanu Yesu Masiya te, oza maladi na kati na bomoi na yo. Alléluia. Amen. Toboyi ba maladie spirituelle na église. Ebele baza malade. Apocalypse 3:15 bazali ebele. Hallelujah na l'église. Wana Bible ezali koloba na biso na Apocalypse 3:15. Ozali malili te, ozali moto te. Position na yo ezali wapi? Okendaka na église pono tala mibali. Okendaka na église pono kende kotala pasteur alata ndenge nini. Okendaka église pono okenda kotala na yo. Okendaka église pono ko contrôler mama pasteur. Okendaka église pono tala bana ya pasteur bayaka église te. Bien-aimé, mundimi sans position, changeons. To changer. Alléluia. Amen ba mama. Kende église pona ko adore, kende église pona ko louer, kende église pona ko sanjola. Na lobi te ketika dimi na yo, pesa dimi na yo, pesa offrande na yo, me kaba motema na yo nde. Eloko eza très important, kaba nde motema na yo. Soko kabi motema na yo na Nzambe, bien-aimé, mukolo moko komona pe bokozi ya likolo. Alléluia. Tokomona Nzambe te pona loyembo.
tokomona nzambe te po ete nga mama kiesa nakotaka na lini, nakomona nzambe te po ete nga mama kiesa nateyaka parole, nakomona nzambe te po nga mama kiese nateyaka liloba ya nzambe, nayebi koteya liloba na nzambe, nakomona nzambe mpo na misala na ngai oyo nga nazali kosala na mokili, nakomona nzambe soki nakozala sincere na miso ya nzambe, nakomona nzambe soki nga na nzambe dialogue ekozala, nakomona nzambe soki connexion ekozala. Bien aimé, wana Bible elobi na Jean, nayebi te soki eza na chapitre nini. Bien aimé, Yesu ayelaki biso mwinda, me yo na ngai tolingi nde mulili. Haleluya. Tolongwa na mulili, tosungama, totika mabe, tolanda mibeku, tolanda Yesu, totanga makomi mukolo na mukolo, to méditer parole de Dieu. Bien aimé, Bible ezali koloba haleluya na Josué 8. Haleluya. Bible ezali koloba na biso haleluya, livre oyo ya mibeku, liloba oyo ya nguya elongwa bino na minoko te. Bien aimé, kolala kolamuka, totambola katango zali kolamuka na pongi, na tango baluki na pongi okende ko se soulager. Bien aimé, dis merci à Dieu. Loba Dieu de gloire, nous t'adorons Seigneur. Alléluia. Loba ke nzambe nga na pesi yo merci po to lamusi ngai na butu, na olamusi nga na pongi ya kufa, to lala ki lokola bakufi. Bien aimé, soki nzamba lamusi yo o se soulager, ebele balala kabalamuka kalisusu te, to lekaka bango na nini. Alléluia. Totika nde mabunga, totika nde mabe. Bien aimé, totika nde mabe. Ezala teke na ye kosala na silisi kosala lisumu mikolo nyonso na sala akaka lisumu na nko. Bible ezali koloba lisumu ya nko nzamba alimbisaka ngo te. Yo oyo yaka poro yako detruire eglise, nzambe akolimbisaka yo te. Mukolo na suka, mukolo na somo. Elobama na Matthieu 24. Mukolo ya suka. Bien aimé, mukolo ya somo. Matthieu 24, Bible ezali koloba na biso boy, na mukolo wana bevenima wana ekozala, oya kozala na bilanga, akotika na pe na bilanga. Oyo akozala, haleluya. Oyo akozala, haleluya. Na likolo ya nzete, akotika la likolo na nzete. Bien aimé, likolo ya nzete wana, oyo akozala na kondima, asimba kondima na ye. Yangwana nde likolo na nzete, oyo bazali koyebisa biso. Alléluia ba mama. Amen. Nani akozala likolo na nzete? Nani akokita? Bien aimé, yo oyo tiki kifunda na kati ya ndako na yo, kozongila lisusu kifunda yo tiki te. Bosana kozalaka na bana. Bien aimé, na royaume du ciel mutu moko takokende na mwana. Tolengelaka bana na ndako tango abeli, tolengelaka bana na biso poete tobota bango. Bien aimé, ezali pamboli nzamba pesa biso. Me mukolo wana, mukolo ya nlevuma. Bien aimé, haleluya, ekozala lisusu mukolo teke na fukama. Yo oyo fukamisa makolo. Bien aimé, na ye koyebisa yo luke longi ya nzambe. Fukamisa motema na yo poete mukolo moko. Bien aimé, obika. Alléluia. Amen. Tambola na elonga. Bien aimé, zala fondation na libota na yo, longa mabe na libota na yo, longa masumu na libota na yo, batela libota na yo. Nzamba tie yo abakuku ya libota. Bien aimé, oza bakuku ya libota, fukama butu pe na moi, tanka bakuku ya libota. Bien aimé, pona obunda bitumba. Etumbe zali monene. Efesien alobi na biso na Efesien 6 na verset haleluya 11 na 12 ke tobundaka na milimu ya mokili oyo te. Bien aimé, mwana na nzambe obundaka na milimu ya mokili oyo te, mozali kobunda na milimu ya likolo oyo yo monaka te. Milimu ya likolo ezali nani? Diable oyo nzambe akitisaki na se. Eske tokoki koyeba bien aimé ke Lucifer azalaki intercesseur likolo? Alléluia. Lucifer mutabandi intercession pembeni ya Yahweh na likolo kuna na trône.
me mutu azali kaka mutu tanke bo mutu ezali pasi. Lucifer azalaki ange oyo nzambe azalaki na ye na likolo. Lucifer otoyokaka buakama na se ya mokili na mukanda ya Genèse 6 bien-aimé likolo ya désobéissance azangaki botosi bien-aimé yango wana sikoyo nzambe abuakaki ye na se. Hallelujah. Soki botangi na Genèse 6 na verset 6 bokenda komona ke nzambe asilikaki pona nini asalaki mutu likolo kaka ya Lucifer. Alleluya ba mama. Esengeli tosunga mepa ya nzambe na nzela na libondeli pona totika bisengo ya mokili oyo bien-aimé. Na kati na eglise tozali 3 personnes. Tozali na mutu babengi mutu niama. Mutu niama ayebaka na ye nzambe te. Hallelujah. Mundimisa position on apesaki Apocalypse 3:15. Akenda ke eglise ba comprendre kama kama nzambe te ayamba Yesu te. Troisième personne bien-aimé ezali mwasi ya kofukama. Mutu niama avanda na kiti ya Jésus Christ. Mutu ya kofukama avanda te na eglise. Mutu oyo ayebina no nzambe te. Apocalypse 3:15 azaya kotelema bien-aimé. Beveni matango eyaka na eglise ezaye mutaliboso mutakimaka. Troisième personne bien-aimé. Hallelujah. Oya sala kalibondeli ya publicaine. Oya sala kalibondeli avanda afukama pembeni ya Yesu. Afukama na se ya ekuluzu ya ngolu. Bien-aimé sengeli yo na ngai. Tofukama na se ya makolo ya Yesu. Tofukama na se ya ekuluzu. Kovanda na kiti ya Jésus Christ te bien-aimé. Alléluia. Batu misato na eglise bien-aimé. Ezali na libondeli mataka na lola. Ezali bondeli oye mataka Satan azali na se. Ba ange bazali na kati. Na likolo nkolo masiya. Oya sala mukili oyo na se. Wana libondeli na biso to salaka. Soki ele eza na puissance. Ele kaka diable e mate pa ya ba ange. Ba ange bazwaka libondeli wana. Bakeko komisango e pa ya nzambe tata. Eske yo libondeli na yo suka na niveau nini? Alléluia. Mama obondela kapona nini? Linga mibeko ya nzambe po ete nzambe atambusa yo. Luka nzambe po ete libondeli na yo ezala makasi bien-aimé. Luka osambela nzambe po ete Bible ezali koyebisa biso ke mbuma ya libondeli bien-aimé yango nde memaka biso na kozwa. Mbuma ya libondeli ememaka biso na kozwa. Totanga kama Matthieu 7:7 mikolo nyonso. Senga okozwe, senga bakopesa yo beta porte bakofongolila yo soki oluki okozwa. Mama olukaka ndenge nini? Olukaka ndenge nini? Obondelaka lolenge nini mama? Matthieu 7:7. Luc 11:9. Bien-aimé, sengeli tosala libondeli ya Jésus. Bible azali koloba na biso na Matthieu 6:9. Libondeli ya Jésus Christ. Jésus Christ azali kosenga volonté ya nzambe. Jésus Christ azali kosenga lipa bien-aimé. Esika lobeli ke mwana oyo asengaka azwaka. Mwana oyo asengaka te akozwaka te. Mwana oyo asengaka na ndenga malamu nzambe apesake nioka te apesake lipa. Wana Jacques, alléluia. Jacques 4 bien-aimé azali koloba na biso tosengaka bien te yango wana tozwaka pete. Alléluia ba mama. Je pense eza na Jacques 4:3, soki 3 te ezali na verset 4. Tosengaka tozwaka te, tosengaka na désordre bien-aimé. Ozosenga obota, obalaki mukolo nini? Osalaki libala mukolo nini? Opresentaki mobali mukolo nini po bota? Hallelujah ba mama.
Amen. Tosenga kalolenge nini esengeli tosenga na douceur bien-aimé. Tosenga lokola soda azali kokende na guerre te. Tosenga na douceur nyonso, na attitude ya louange, na attitude ya adoration, na attitude ya action de grâce. Ofukama na se ya makolo ya Yesu, ofukami na ekuluzu ya ngolu. Nzamba lola pambola biso bien-aimé na suki awa. Temi na biso ezalaki libondeli ezali nini? Conclusion na biso ezali ke zala fondation na kati ya libota na yo. Simba munduki ya kondima pono longisa libota na yo. Na kombo na Yesu Masiya nde na bondeli boy. Hallelujah. Napesi parole pa ya mama Iza atonda malongi na biso. Gloire à l'Éternel. Tosuki awa ba mama. Bye. Mama Iza. Kisi nazana banofi nazana place makelele na kokubondela te. Okay. Mama Ana tonda malongi mama. Otondi malongi osilisi programme nyonso mama. Nzambe topesi lisusu merci na tongo oyo. Pona maloba kitoko oyo esili kobima kati na monoko ya mowumbu na yo. Papa maloba nyonso ezali koloba mokolo na mokolo ezali kokweyisa biso kaka liboso na yo po tozali kokoka te. Biso bamisusu tozali koloba ntango nyonso kosambela ezali lisolo na Nzambe. Kasi kosambela na biso ezalaka ndenge nini bateyi biso. Mingi basambela Nzambe te. Okosambela ezali ndenge na ndenge. Mingi basala ba promesse lokola bazalaki connecté na yo Nzambe te. Ba promesse nyonso wana ekokisamaki te. Ya wana balobi na biso ke libondeli ezali fondation pe munduki ya mabota na biso. Nzambe soki toyebi kobondela te. Lakisa biso ndenge nini tokoki kobondelaka Yawe. Po libondeli ezali ndenge na ndenge. Bamisusu atalamuki na butu ayebi kosenga Nzambe merci te. Ndenge toyoki ke soko lamuki na butu pe kosuba senga Nzambe merci. Mingi basenga ba merci te balala pona limela balamuka lisusu te. Tangu biso tozali bazali kolamisa biso na butu Nzambe pona kosala pona kokende kosala petit toilette faut tosengaka merci. Tozalaka tangu nyonso bato ya kokoka na makambo nyonso tozali kosala. Likambo nyonso tokosala avant tosala yango tosenga tosala dialogue na Nzambe. Kosala kaka likambo na lolenge na yo moko te. Poso kosala likambo na lolenge na yo sans communiquer na Nzambe nyonso kozala pamba na pamba. Yango wana totiaka Nzambe na biso na première place. Oyo nyonso tozali nango posa ya kosenga liboso tosenga tosololaka na Nzambe. Tozalaka na dialogue na Nzambe na biso. Moto komona oyo Nzambe akosalela biso. Lea mosuku to oyo osengaki te Nzambe abakiseli yo yango na ndenge na ye. Yango wana ba mama na ngai moto na moto azwi part na ye na makambo nyonso tosili koyoka na ntango oyo. Zala fondation pe munduki ya libota na yo. Ntango yo ozali fondation pe munduki ya libota na yo te. Mama nyonso ozosala ekozala mobele pamba na pamba. Ndenge toyokaka te avant tosala likambo tobelela Molimo Santu oyo batikela biso lokola mosungi. Yo obelelaka Molimo Santu te. Obelelaka Nzambe na yo te. Ndenge nini okozala fondation to munduki ya libota na yo. Po toyebi ke Bible oyo tozali kosenga butu na moi ezali munduki na biso oyo totambolaka na yango. Yango wana bamama tozala fondation pe minduki ya mabota na biso oyo ete Nzambe azwa lokumu na nyonso. Nzambe tika ete opesa eteni na zomi na molumbu oyo asili kolesa biso. Ye katikala pamba te. Ye kazwa part na ye Nzambe na oyo nyonso asili kobebela biso na ntango oyo. Nzambe na ntango oyo moto na moto azwi part na ye. Moto na moto amiyokeli nyonso esili koloba makati na mokanda na bomoi. Moto na moto ayeba esika nini ya koyelaka. Priere nini oyo tosalaka na bandako na biso. Priere yango eske ezalaka mpenza lisolo na Nzambe. Nzambe ayokaka bapriere wana to ayokaka yango te. Po kosambela eza ndenge na ndenge. Bamisusu alingi alala alobi kaka Nzambe batelanga alali. Nzambe sala ngai boye.
osambela na nzambe ezali ozwi temps ya kofukama ozala mpenza dispose na nzambe na yo babiso bazali kosambela bazali dispose na nzambe te miso kuna lokolo kuna nzambe akoyoka yo ndenge nini osambe koisolola nzambe ifo ozala mpenza dispose soki ozali dispose te na ntango na kosolola na nzambe te nzambe azali papa oyo azali koyoka biso oyo azali kobatela biso azali kosalela biso makambo nyonso ezalaka baposa na biso nzambe ya ntango oyo tobandi kotika bandeko na biso nyonso bake na barendez-vous na maboko na yo batela bango na banzela ya rendez-vous mingi bake na batribunale ya ntango oyo nzambe zala juge na bango mingi bake na bahopitau na makambo ndenge na ndenge papa totiki bango na maboko na yo mingi baza na makambo ndenge na ndenge bango nyonso toye na bango kaka epai na yo nzambe mpo yo oyebi likambo ya moko na moko oyebi mama moko na moko